Bandeko, bienvenue na chaîne na nga. Chaîne oyo eza mingi mpona bino bandeko oyo oza na souci ya kokolisa suki. Donc bokolisa suki ekoma boye, milai boye, plante te, eza mpe crochet te, mèche te. Donc suki na nga moko yango oyo, suki na botama na yango oyo, afro yango oyo, ekoma milai boye. Nalakisa bino batechnique oyo nasalaka, ndenge na basoin nasalaka na motu na nga. Video eza mpona bino bandeko na nga ya basi to ya mibali, pourquoi pas. Donc bato nyonso bozala na souci ya kokolisa suki na bino, mais boyebi te bobandela wapi, bosuka wapi, eza mpona bino. Nango molakisa baproduit nasalaka, nasalelaka, makambo nazosala mpo soki ekoma boye, ekoma milai boye, ekoma boye, ekoma boye, ekoma boye, ekoma boye. Donc basoin nasalaka, ndeni nasokolaka suki na nga, baproduit nini natiaka. Yango bomeka kotia bavideo chaque 2 semaines, bavideo place naosokola suki, place naosala suki, baproduit nasalelaka. Donc biloko nini nasala mpo soki ekoma boye, eloko nini nasala mpo soki ekoma boye. Bopartage nga, bopartage partout, place nyonso kaka bato baloba lingala. Donc bofina bouton moko eza wana na sa video. Donc bofina yango, donc bofina yango, bouton eza na se awa, ofina eza bouton. So ofini yango, elakisi ke so natie video ya sika, omona ngo mbala. Merci nde bolandi nga. À prochaine, bye bye.